Ma Mission TV, le miroir du monde. Donc, ce que moni lelo, à part mon travail, qui n'a comme qu'on s'est présenté dans le plateau, il y a prophète Dodi Emmanuel, c'est pour dire qu'il y a du sérieux. Ce qui n'est pas avocat, si les scientifiques fonctionnent, yo pesanga ba fait, ngai na rolakisa yo droit. Mais oyebi ke biso awa, bakoki opesi fete. Mais ba pesi au droit. Biso kimaga, biso mama na kosambelo ezake pa na ngai tuna ye ya black kutute. Mais okene ba bisika muzozo zo noka peka solution ngote. To finga motote, to ma metozo yo ka esika nde masolo ezo beta mayaki to kende. Ngana eko mekate mena ye na bika. Mais oyo ngana mona awa, tu appliques, tu as les résultats. Qu'est-ce que j'ai appliqué? Oui, mais mingaye, ma témoignage. Ma témoignage est l'équipe. Moi, je suis un peu Poata kutuliwa ebo makabato. Pona ba comédien Yesu zonga tokosila. Donc na sala on nzemo pour moi ezate. Donc comment c'est une intervention bena ya Nzambe? Moité. Bon calculer binomo ko mai nde vie. Ngai na banda komela mai te. Ceux qui na meli mai toloba nazo vimba koleka. Nde tozabo. Nga kutu na kolobebele te yo mo tunaka ame. Na yepo na baninga nyoso. Mutu mo pe ko ya na sima baninga so pe babiki. Tolala kapenda mukongo na mukongo. To sali bambule beli. Et wane banda même jour kaka oyo to salaka nuit de noces. Force à passer miracle pété. Voilà. Boyete. Boy. Boyete. Boy. Na yobi to bala na kabona to na supermarché. Soki eza na famille o batongaka mosakoli tina mbetu ntango bazosala makambo wana eza biso donc tolobaka merci mosakoli papa merci babika nano nsima ya kobika nasambeli misala na moko ezala protégé liwa tokotelemisa yango papa surtout kutu ndeti mikolo confinement koloba te donc moyen te vraiment. Ma Mission TV, le miroir du monde. Dans le souci de répondre favorablement à l'appel du président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi, et le gouvernement congolais afin de soulager tant soit peu la population congolaise en ce temps de la pandémie de Covid-19, l'honorable Alita Chamala a procédé à la remise des dons et des produits de première nécessité au centre Lindongué dans la commune de Limete. Toujours présent, mais représenté par Maître Frédéric Kwamba auprès du cardinal Fridolin Mbongo, l'honorable Alita Chamala a dans sa jupe vestiaire 3 conteneurs dont 50 cartons de mayonnaise, 100 cartons d'huile végétale, 200 cartons de tomates, 500 sacs de semoule, 500 sacs de sel de cuisine, 500 sacs de riz, 1000 cartons de savon Lecoq, 1000 paquets de jus, 1000 paquets d'eau de 75 centilitres et 1500 masques médicalisés, plus une enveloppe fermée. C'est pas un endroit de chrétiens catholiques, mais nous avons voulu utiliser le canal approprié. C'est-à-dire, nous nous sommes dit en déposant ces effets entre les mains du cardinal, il saura les orienter aux nécessités. C'est-à-dire, là, on voit l'être humain, le cadre est humanitaire, que c'était ça. Alors, il nous a reçus, vous nous avez vus avec lui, je lui ai transmis le message de l'honorable Alita Chamala, qui a voulu premièrement le remercier et lui faire voir que depuis le 18 mars, après avoir reçu l'appel du chef de l'État à la solidarité nationale, il s'était dit que ces messages n'allaient pas passer parce qu'il fait partie de personnalités ou de compatriotes qui ne sont plus à présenter parce que ça fait plus de 50 ans que son nom est cité tous les jours dans le mécénat. Mais il ne se limite pas dans ça. Il est père de famille, congolais comme je venais de le dire, alors cette bataille étant une bataille de tout le monde et de solidarité, il s'est dit qu'il pouvait aussi mettre la main à la pâte et agir.
vous avez entendu par rapport à sa demande, il a voulu également que le cardinal puisse le bénir, prier pour lui et sa famille et pour ses affaires. Et pour que ça ne s'arrête pas aujourd'hui ou à ce qu'il vient de faire, mais pour que à chaque fois où cette bénédiction produira, que le fruit de ses affaires, de ses travaux continue à être partagé entre ses frères ou les humains comme lui. Le cardinal est très ému par ces gestes. Il me l'a dit qu'il sait qu'en dépit de tout, il existe toujours des personnes qui sont sensibles à la souffrance des autres et qu'il était disposé à prier pour lui, à prier pour ses affaires comme lui-même l'a demandé, à prier pour sa famille et pourquoi pas pour moi qui les représente ici. Et c'est ça l'objet de la motivation de notre présence en ces lieux. Ma mission TV, le miroir du monde. Toza awa na église chez prophète Emmanuel Dodi, bozolanda ba témoignage chaque jour. Alors bande rebelle vraiment bobenga nga bolobi non famille moko eleka ki vraiment awa masolo pena ba beta ki eza masolo bande kona biso ebele bazo vivre vraiment na ba foyer o eza na poto ko bengisa bana bande ko mususu ozane na village obengisi ye OK mwana ndeko ye na mission ya ko détruire famille ezalaki bien famille ezalaki stable ndeko auti mboka bokeli mawa aye ko détruire famille lelo bokozwa ba témoignage mususu pe ezali tozana ndeko na ngai bibi kapinga ma mission kaste mo pa ko ya ko intervenir awa tozape na ba témoignage ya sika ezali awa Roger Ngandu pe aye lisusu toyebite bikamu sinine sala melie tokobanda na kopesa mosali ya Nzambe mbote prophète Emmanuel Dodi bonjour Piana bonjour Zamba apambola yo apambola balandi nyonso tant ya ma mission que c'est toi plutôt parler mais oui plutôt parler et to lingi ba yamba biso na sengo pena bolingo na mitema pena bandako na bango merci beaucoup mosali ya Nzambe na pesa miko pa concert na ngabi bikapinga mais batu bolanda biso bo retenir tozana professeur ya université pe aye bolandaki ba procureur bolandi ba avocat bolandi ba magistrat bato ndenge na ndenge ba ko pesa ba témoignage lelo pe bomona bato ya théâtre mame pe la pe 9e balio sombo ba yepe to ebite lisole ko zandeni bibi kapinga mikono yango mbote na balandi nyonso ya ma mission TV ya Ken Piana Fimbo na Fimbo et mbote prophète Dodi Emmanuel ba téléspectateurs rebelle ya ma mission TV ba tunyo vraiment ba poser ba question mingi et puis mikolo nyonso na ba témoignage nyonso ezali koleka ba zali bongo ko tunaka mituna mais prophète nga premièrement na rolingana nous tozwa na parna yo moko comment vous êtes en train d'évoluer pendant moment où il y a pandémie oyo bozali ko posséder ndenge est-ce que ça l'a toujours suivi na bango malamu? Oui, merci Bibi, to sali au rythme du pays, ba activité sali suspendue, ndenge wana malade sali, to lo babongo, to sali na choite, mais par en ligne, musale zo salama, kuna présalité. Dena profiter na yebisayo, émission to sala ki dernièrement. Est-ce que vous avez au courant makambo ezoleka na Londres papa moko Charles international Olanda ki témoignage wana ezali na émission na sala na yo papa moko Charles abenga opesa numéro nanga papa wana sali miracle a bouger Londres te abika na miracle te ele kana poto to bloko takabatu te muntu wana ma mission abengi bibi kapinga pesanga base wana landiye papa wana malade kili le moment où je vous dis qu'il a bougé Londres moi je n'ai tiango na net on a miracle ndenge wana donc toloko taka batute o to zeli neste professeur ya université to yokana pas ya kamwasi mayandako pas institut supérieur je dis bien uniquine mubenga na mwasi na yengalula croyez-vous un professeur aya afanda pona maseki ba procureur ba défiler awa ba ya ba fanda pona maseki atabino mo non na niveau de to komi potonyon se bouger tembesi sili c'est ce qui fait que ba pasteur sikoyo ba kotelinga même likita ba kotelinga likita mikolo yo
balobi na botoli bango bandimi fo baboma ngai bon nayebi te malade eza na mboka oyo ya mita mabe bon ndenge wana osomona poto ça ne va pas nazana ba menace ya ba pasteur botoli bandimi na botoli na sekisa yo nazana oncle nanga moko azali na poto sikonzoka bandimi na zozo na poto baza bandimi ya oncle siko église nyonso bukani siko ekre problème na famille na lobinga na Kinshasa yo za na poto est-ce que na yaki na poto na boto la bandimi ezali miracle ndenge ezokende donc l'activité ezali bien na so sana en ligne ba miracle ndenge bozomona ezali yakolo kotate merci beaucoup président international nabite bibi ma lobezale pa bibi merci à toi international bato nyonso bazolanda biso bakoko mona yo ndenge bazali ko mona mikolo nyonso awana etonga ya pasteur Dodi Emmanuel bakoki peut-être ko se poser ba question lelo lisusu ba monio nini olingo yebisa peuple de Dieu o bazolanda yo à ce net moment non bibi soko moni jamais monanga quelque part on a qu'une église telle on a pas pasteur tel ou n'a témoigné dans le micro pour un prophète X. Donc, ce que moni lelo, à part mon travail, qui n'a comme qu'on s'est présenté dans le plateau, il y a prophète Dodi Emmanuel, c'est pour dire qu'il y a du sérieux. Parce que, et belé dans le comme un businessman, faya bateau, ils ont comme détruit, misala bateau, ils ont béba, etc. Pourquoi? Parce que y a mon prophète, au pasteur, a produit un malheur pour le couple. Et quand il y a du sérieux quelque part, tout le monde appelle que bateau, batambol, une maladie quelconque, sans pour autant que le prophète leur demande un franc, c'est qu'il y a du sérieux. Voilà pourquoi, anytime, il y a un plateau Oyo pour chercher à convaincre ceux-là qui ont encore de doutes. Qui va douter parce que bateau défilé dans le plateau, il y a Ken par les truchements du prophète, c'est des grands messieurs, c'est pas des gens qu'on ramasse dans la rue, un petit $20, vient dire ça, vient raconter des mensonges, etc. Au monde, on a procureur, de magistrats, de grands médecins. Aujourd'hui, j'ai l'honneur d'avoir en face de moi mon professeur d'université de l'Unikin. Parce que moi, je suis passé par l'Unikin. Donc c'est mon professeur, beaucoup de respect, et il accepte pas dans l'ombre, pas devant l'église, mais témoigner monde entier et mon qualité aux professeur, c'est pour dire que c'est pas du blabla en fait. Qu'est-ce que Dieu a fait exactement? Na Roger Ngandou Batubazolanda Biso et Ertozo Sala témoignage, faut quand même quelque part, moi particularité moko et bana Nzamba Saleli Roger Ngandou nini. Beaucoup de choses au Sala 15 jours, les jours où moi j'aurais à témoigner, il faut prendre plateau yanga moko. Na kena prophète po Isaiah ibele. Et aujourd'hui, I'm sorry baby, I'm sorry. Ok, yo pour Zalawana. Et aujourd'hui, le cola Isa couple où il y a profession te témoigner. Donc moi je vais venu juste pour assister et la prochaine fois, il y a pas de souci, on va faire un plateau, tu auras de larmes aussi. Il n'y a pas de problème, passons à l'essentiel. Cette fois-ci, Tozoa professeur et madame ba pesa peuple de Dieu, témoignage na bango ya moneno bazui na katia etonga ya pasteur Dodi Emmanuel et puis tokozonga pour que tout ça la commentaire. OK. Alors to bande pas papa après toya to bande pas papa, to bande pas maman. Maman va se présenter père. Job micro. Mbote monsieur le journaliste, Mbote Balandi, Ngai Kombo na Ngai, Madame Bibi Ngalula, Mumbenga. Mumbenga, naza mwasi ya prof, c'est vrai. Bon, Ngai témoignage nange eza que na yeko ebisa bino vi na Ngai ebukanaka na 2010 à partir ya ndoto. Na lotaka ndoto tozoleka namoni mutu azoleka na ba meme bazoleka na bauti ko sala bango opération césarienne batie nani bazo tuba makila na nani na bapota na bango wana bazui fo nani wana babwake linga compresse wana tama bakenga compresse wana bebisinga bilamba na siki na ndoto na lamuki na ebisi mbali na ngai na 2011 ndoto ekomoko ma réalité na 2011 na ke kobota c'est compliqué basalinga césarienne. Na masalinga césarienne esili na yeko zonga na ndaku
45 jours ndenge ezalaka makambo nyonso ezongaka normal mais oyo anga 45 jours ntango ekoki mai ebandi kobima ngai na se na basi mai ebandi obima ngai na se nabengi mobali na nga na bisi etala nde mai ebimi nga na se na kamwe ndenge nini bon nayebi pete tobenga médecin sur les champs tobengi médecin ka tobengi médecin ayebisi nga alobi yaka lokola yamba bajour impair nake bajour impair wana nake nakutani na médecin tosololi na ye nalakisi ye en tout cas asalinga consultation touche nyonso baexamen batali il y avait rien de spécial nyonso eza normal mais nani oyo ezouta wapi bon apesinga bakisi kaka nde ezalaka kende mela bantibiotique namela bantibiotique wana esunganga te banda 2011 s'il vous plaît les 5 nde basalaka nga césarienne nakei na maladi wana titititi naye kokutana na donc totamboli tokobeta nyonso wana totamboli na batradi praticien na bopito mpe mosusu esili te ok otamboli combien des années mai ezokoule oka na se ezotanga yo mai ya boye na boye polémique ya boye te c'est-à-dire azotanga mai pendant 7 ans bibi mosala na nzambe tozocontinue na période oyo ozotanga mai parce que ozalaki kokima papa ou bien papa mpe azalaki osupporte kaka bongo en tout cas na période wana désordre ekotanga na ndako parce que papa azalaki na oyo ye akobeta nga mpe oyo nga ye koyoka se manifester na nsima donc ezalaki terrible tokomaki na ndako koyokana ezalaki mpenza te koyokana ezalaki te na kotambola ti un jour baye koinvite biso awawa pa prophète Emmanuel Dodi toye koya tosololi na papa mais soni tellement que likambo wana en tout cas bandeko balandi eza facilité kobeta lisolo ndeti ya ndenge wana parce que na bandaki kotanga vraiment mai soki kaka na régler sili mai ebandi otanga mai wana ke tanga ti koleke ya kokangama donc mai wana ezotanga chaque jour depuis 2011 na ekozwa délivrance na ngai na maladie wana na 2018 na mois de décembre donc nasali 7 ans na quelques mois oyo mai wana ebanda ekotanga na ye kokende ntango toye pa prophète tosololi na ye tozalaki na basusi 3 susi nabeteli ye 2 susi nabombi susi na nga wana eza soni nazomona kaka mituna oya na église ndenge nini ozalaka na église bien mutu moko nda memaki te bainvitaka nga na groupe moko boye bainvite nga na ye nde kaka bato bazoya nde nakutani na mosakoli tolandi tolobi bon todeside totikala tant tokei 3 soucis na bombi soucis na nga wana na ebisi kaka likambo maladi na yeko ebisi na finance o tozaki nango problème esili papa lobi bon abondeli esili kaka nde to continuer tozoyaka ekomi na décembre tozaka na prière na biso moko le 17 décembre ezalaka jour wana nde biso tosalelaka huile d'onction na église na biso awa papa alobi bon bato nyonso huile wana eza te ke o bafongoli non eza kaka huile na carton boye nde basombeli yango mosakoli abondelaka kaka apesi mutu na mutu amizwili yo ozwi aleoke osale ntango prophète aye awawa na kati ya église mpona kosakola aye abandi koloba alobi mafuta oyo botomba mutu nyonso atombola mafuta na ye likolo oyo nyonso azwi mafuta oyo kende nango aye kotanga koma maladi nanga mwasi nyonso azotanga mai jwa tiana mutakala po ya yoka soni te kotisa na vagin ya yoka soni te kotisa na vagin mobali nyonso atelemaka te zwa pakola pe na mutakala na yo esili toke na ndako mutu na mutu azwaki mafuta na ye ngai pe nasali na aplike na ndenge nanga mobali pe asali na ndenge na ye oh nazeli lobi lokwa pe coïncidaki pe ezalaki temps après règle ezalaki période d'ovulation oh mai ezobima te kabi oh mai ebimi te ye pe akonstate pe pasi na ye bien oh tomoni ye kutu kuna tokoloba te namoni bien apa bon faut tomeka parce que bien pe esimbi mais fona meka pe na feti soki pe esimbi donc ke pe tosali feti en tout cas eleki kitoko merci beaucoup alors bato bolanda biso nabi boza ebele bo comprendre lisolo bien mama abandi a expliquer asali 7 ans ya mai ebimaka na se aluki minganga ya sorti na sorti
bapesa bakisi ndenge na ndenge ya bokoko ya mindele solution etikala kozwa mate mais wili ya pamba kaka wili ba prier là na jour moko ya prière awa epesa solution mbala moko. Alors tolanda pe papa est-ce que na 7 ans na mama zalaki kotangisa mai papa salaki kindumba te toyoka papa pe témoigner soki asalaki pe kindumba toluka toyoka ye moko a témoigner devant bato bozolanda biso. Merci Ken Piana, merci Mosakoli, merci. Ah, merci maman Bibi. Nga komona ngai mubenga ndenge babenga ngai nazali awa na sambela na komona nga ko sambela awa ngai na sala philosophie na philosophe na tangisaka cours à logique na ba philosophie boyebi ke biso toza bato atembe ngai bana classe na nga kutu batuna ngai bao bazotala nga bazomona nga bana politique environnement droit bazomona pharmacie batuna nga yango c'était yota osambelaka te siko bakomona ke nga na sambelaka malgré na pesa ba cours wana nde to discutaka nde to tiaka tembe na basali na nzambe na sambelaka eloko nini memanga awa ngai na ye awa liboso ezali na banana nga pe kosambela mais bisika na sambela nazwa ba déception ebele mais nayaka awa par invitation ya bandeko nde pe tozo inviter bino bongo pe boya pe toyaka ka boye mais makambo nga nazalaka nango natikalaka pe koloba ngote mais nazalaka na ba souci na ngai ebele bambongo biso tomona ta mususu osala biso ba oyo tosalaka ta mususu bato bayebi bosalaka me bafutaka yo te osalaka ozwaka ba prime mais salaire ebimaka te donc biso ba oyo alors tobomba makambo wana nyonso mais est-il que eloko nini efandisanga a ntango na ye nayoki nanu liboso mateya oyo nayoka awa pen Ken Piana elekela ngai en tant que philosophe liboso nga banakolobaka oyo eza bamateya batu balokotaka na bainternet bazokotala non mais nzoka ezalaki mateya moko ya likolo naye kocomprendre ke biso na université tokosa mpo mayele ezali awa eza nyonso na kati scientifique sociologique politique donc nyonso na bonzambe ici il y a des fois c'est-à-dire tu appliques tu as la solution tu appliques tu as les résultats donc eza bisika oyo biso ba scientifique tolingaka donc démarche na biso ba scientifique eza bon biso ezala te ke ono ke sika moko o sala boy o sala ka mais eloko moko eyaka te mais oyo nga na mona awa tu appliques tu as les résultats. Qu'est-ce que j'ai appliqué eloko nga na appliquer awa ngai na mwasi na ngai foyer ezalaka ya mobulu désordre boyebi ke biso bato tangisaka na ba université bayebi biso bato ya mobulu bana ntiki biso nyonso bana ntiki basi na biso alors madame pe kuna ye na côté na ye yebi kake John ngai oyo azozwa na ye bana classe tolalaka ye apesi mukongo nga na pesi mukongo tolalaka penza mukongo na mukongo tosali bambula ebele et wana banda même jour kaka oyo tosalaka nuit de noces place tosali pe mariage religieux mais tokeboye na nuit de noces eloko te na futa mais nazoyebisa bino ndenge ezali wana ewumelaki temps ebele ntango kaka toye kosambela awa mosakoli alobi oyo mafuta oyo pakola bisika nyonso nga mpe nazalaki kofungola ezali ke ngai nazalaki do baka kodrible na bango ngai donc mwasi azodrible na ye ngai nga naolala na nga bapongi impuissance ya kosakana te ngai na bana okanisa ke cela est dû na bafonction na biso
nde tosalaka mosala toumelaka ya kotelema banini tout ça. Or ezalaki un problème spirituel. Comment est-ce que je l'ai su? Tangu nazo kozwa bakisi kisi nyonso na kozwa ya mundele, il faut nakoma lisusu plus faible. Nakenda kutu tina ba bokoko bapesanga ba bidon ya banini kombo boma mama bino mona banza boyebi boma mama mena ya boyena boma mama jour wana me mama boma ngaka donc impuissant lisusu koleka mais mama bomi et mais sikoyo donc en tout cas ezalité que pour na plaire na batu awa tout ça, mais c'est une réalité que moi j'ai appliqué seulement l'huile d'onction, j'ai appliqué sur mon sexe et maintenant sur mon sexe et j'ai eu les résultats. Naza besoin yeba impuissance sexuelle yango. Ya yo salaki combien des années pour maman a témoigné a salaki 7 ans ya ma yezo coulé moyen toucher ezate yo siko impuissance sexuelle na yo et salaki combien des années avant aux mafuta biso to balali na 2007 donc bandaka kawana to balanaka ti yeba compter moti 2018 c'est combien 11 ans ah oui hein c'est là kaka banda 2007 donc na epsio désordre moi si azokanisa ke ngai na bimaka na baiti mobali a tellement ala la prophète on veut force à mariage kolala na bien monsieur Ozoka eso bang sa otema mais bang sa ni force à passer miracle peut-être voilà boyete na yo to bala na kabona to ke na supermarché Bible a posé question. Alors, ngala tuna prophète te na tuna plus professeur. Professeur Olobina biso et umeli penza aux 8 ans moulai au bandaki komona ki ozaki na impuissance sexuelle. Alors, faiblesse sexuelle. Nangambo na yo ndenge ke na tuna ki tout à l'heure to moni oleki na moi lombango. Côté ya kobimata mwa libanda otala soki na mama nde bandai ko simba te to na bato o libanda e bandai quand même koleka ndenge nini soko ko répondre biso. Merci mama Bibi. Omoni na babilo kona d'abord na koloba ke avant to balana neti batu nyonso batangisa en tout cas hein to leka peta mususu na bana classe banini tout ça nde yango siko na lingina loba awa likambwana yango mais tango to balani na biso en tout cas na wana eza vérité na tikali ko bimate mais ce que j'ai compris oyo biso nyonso esengeli to yeba ezali boy que ba vie na biso tango to zali boy yozo kansoza normal mais nzoka te spirituellement ngala bana o kansake babiloko yo ezali physique hein eza physique nzoka te ezali spirituel dans ce sens que d'abord sur meliki ici tu deviens de plus en plus faible et puis de deux ce qui peut tant mususu ozo solola na moi si mususu ba jeune fille tu vas te sentir normal ça c'est vrai tu vas te sentir normal ozo solola kaka ko solola ya pamba ozo mona ke oza normal. Mais ce que vous avez moi si na yo en tout cas eloko ezate 0-0 donc wana penza estime nde sikoyo à partir de wana nde toyeko comprendre que na losambo nde na yeko bika pona nini po prophète Moura zali wana bakoyebisa bino makambo eza ebele o elata biso sans que biso toyeba. OK. Nde yango na koloba ke atata mususu yozo kanisa ko za normal. Ozo bela na ote. Tala. Siko ndenge toza boye. Ah. Ken. Nde toza boye. Ngakutu na kolobebele te yo mo tunaka ame. Alors maman, tu veux que bo sali bané belé. Papa zo sangana na yote.
Est-ce que depuis besoin de délivrance à mafuta wana sikoyo à l'aise ekota na foyer? Merci Ken Piana. Na oloba ezate ke liboso to bandai ko sanga to banda sanga na me ya bien tezo simba te. Mais lelo yo soki eza na famille batonga ka mosakoli na mbe tout temps bazo sala makambo wana eza biso. Donc to loba merci mosakoli papa et merci. Donc match comment très bien. Donc boza to loba foyer na bino eza foyer o ezo récupérer pena ba retard nyonso to comme ozongela ba retour wana donc toza restaurer na mariage na biso to comme 4 fois par jour papa si tout ndeti mikolo confinement ko lobate donc moyen était vraiment. Merci beaucoup. Merci en tout cas, merci to zwaki bino nasi eza premier épisode toza pe na ba invité mso bazawana o tokozwa habité wana kava bakenda bibi ozane kambo ya suka maman na kati ya temps wana nyonso bozwa ki quand même possibilité ya ko bota bana. Oui, parce qu'il y a une faiblesse. C'est-à-dire kobota c'est simple. Oyebi atale lo tozana ba naissance in vitro. Il suffit si spermatozoïde est la poser mutakobota. Ce n'est pas ça qui peut faire force à mariage. Voyez-vous, hein? Là où il y a impuissance sexuelle, Moutako y a une fois à Kobota. Est-ce que c'est pour autant, c'est ça le mariage? Non. Force à mariage, attends to Kobota, mais ezala bien. Et elle va boti, y a pas témoignage, biloko mibali ya mutuya. Moi na moko, maye le compliqué. Bah comment na moi na zala qui bien? Moi na maye le compliqué. Comment un professeur na cause la na moi na maye la commis le cola compliqué. Et kaka herbe parce que quand on a mis focalisé quand on a problème il y a vie conjugale parce que na problème ya mwana mayele boye yo za na mwana na mayele zola ndanga bisika nyonso quand on a contact mwana na bango azonga mayele et puis il y a mis ça tout pour terminer le témoignage na konga bango baso kaka 1 minute tu vois c'est-à-dire quand même à sa professeur tobi passer la bis on peut encore que na ba corruption hein entre guillemets tra na tepembe na mbona na passer vie sengile ko fan. Mais on a constaté que vie, même sur le plan boyé, bambongo bazouaka, vie est kendaka mosikate. Les trois choses erba yawa bazoui. C'est-à-dire vie, stabilité, c'est stabilité financière, et puis mayele ya mwana oyo ebeba, mwana qui évolue bien, d'un coup mayele et bokani. Voilà les trois choses que Dieu a fait et plus papa impuissant, maman mayezotanga. C'est-à-dire, libala yebukana. Oyo, moi c'est à Salak. Abandi ko soupçonner que peut-être moi si kuna kenda abimakana mibali. Yeba abandi ko soupçonner abimakana ba parce que bamanda ko kutana te. Comment il niveau ya mabe koleka. Jusqu'à ce que bakozwa délivrance et lo basonge sikamoko et yeswa kuma. Alors maman ni boroko loba pour que tous les kanaba témoignage mususu ni boroko loba na ba couple o ezali kolanda biso bazali peton mususu na ba problème o bino bokutana kina yango ezali couple ezali ko avancer te na niveau ya sentiment ya mariage. Alors o pe bazali kolanda bino ton mususu bakaza déjà na porte ya bokabwani boroko loba na bango. Très bien, bonne question. En tout cas, ngana oyebisa ba couple wana boka bwana te parce que papa a te akabiso lobaka ata ndenge nini ata omoni mobali nokutu bizaleliana ezosimba pa na yo te boka bwana te naza na kisi. C'est vrai aza na kisi. La déléguée du cardinal Fridolin Léambongo, la révérende sœur Kaline Mampouya, a également donné ses impressions. Cet avant-midi, nous sommes tous témoins de la grande générosité de l'honorable Alita Chamala, qui, à la suite des autres, a accepté de mettre ses moyens à la disposition du service de la charité de notre Père archevêque, pour qu'à son tour, qu'il relaie cette charité à ceux qui en ont le plus besoin. Notre mot, c'est un mot de gratitude et de remerciement, et nous rappelons que son éminence a rassuré qu'il allait prier pour tous ses bienfaiteurs et particulièrement pour cet avant-midi, pour l'honorable Alita Chamala et tous ceux qui travaillent avec lui afin qu'il aille de l'avant. L'honorable Alita Chamala promet de continuer cet acte de bonne volonté très louable dans les prochains jours afin de soutenir les plus démunis.
parce que boya awa bokutana mosakoli akobikisa bino bokozwa solution na makambo na bino nyonso oyo bozo oyo ezosimba te bokomona libala ekezonga na esengo oyo nanu bozwa te donc mutu ya mokili akokopesa te donc boya voilà merci nayebi ke bozokende mais lisolo mo ebetamaki na ba moment na peso e bosimbi mbongo mbongo efanda maboko te mbongo ezo ekende place mbongo ekende bozo ebate mais lelo mbongo na bino bokomi osalela mbongo na bino à l'aise professeur meko betela biso no lisolo ngo momuke po to mona na ba couple belé to mona ba couple belé makambo eza réalité soki vie spirituelle eza malamu te en tout cas mbongo ekovana ndeni parce que toza awa tozaki bato ba nyungu nazo ebisa yo donc tango bazofuta lelo mbongo bazofuta wana déjà banki aza kozwa tango aza kozwa yo so mikoteleli nyongo mususu pona mois prochain talaka vie ndenge wana vie des gens au vivre na nyongo oyo bazo defiso vie donc eza bilo moko to lité nango à partir ya awa nzambe a stabiliser biso nde yango na osukisa pona kolobake tala kotanga o tozotanga na université nazoloba kosa nazoloba bien tango nazoloba na yebi ekosa tanga na yo mais oyo connaissance oyo toza nango awa eleki kene na koyebisa yo oyebi ke na epai ya avocat soko keye epai ya avocat biso ba scientifique to fonctionner ndeni yo pesanga ba fait ngai na kolakisa yo droit mais oyebi ke biso awa bakoki opesi fete mais ba pesi yo droit awa donc eza toza na ba théorie mususu père ken na ebité yo soka na université toyoka théorie de l'acte contraire théorie de l'acte contraire en tout cas na yoka ngo babiloko ya au milieu de la nuit au milieu de la nuit bana classe na ngai ya environnement ya sociologie et comme na bango idéologie na pesa ngo idéologie bazo yeba au milieu de la nuit awa nyonso ezwa ba solution. Merci beaucoup. Merci. Alors bolandi professeur université aina madame et ça biso toujours bien bibi kapinga tozo ya mbasiko yo bandeko na biso ba comédien bango pe ba na ba problème to ebite ba yo lukela pasteur nini ba ko expliquer biso yambalio na mame pela bango pe ba miko yango bibi kapinga. Alors, Yambalio, merci beaucoup. On a topesi, merci beaucoup na professeur Mubenga, na Madame Galula. Et cette fois-ci, Toyambi Bongo, Maman Balio, ya Freddy, et Maman Epela. Toyambi bino na plateau na biso ya mokolo ya lelo et bozali na kati ya etonga ya pasteur Dodi Emmanuel. Alors tokolinga toye ba présence na bino lelo awa bato nyonso bazolanda biso ba retenir nini boye ko sala nini po pesa biso nano momoko to banda e pa Yambale comme aza papa. Merci vraiment. Merci à Liboso vraiment na kumisina onzambe po yende mopesi na pema po ayebaki lelo to kozalao eloko Liboso ko yanga na déplacer na ndeko nanga mwasi epela to yawa eza pamba te eza misala o Yesu asalaka kati na moto tozotala ba témoignage tozotala ba nini eza nini ko mosusu tozaki ngana tozo tourner to vande pananga siko to na chaka télévision na kula na kutani nango kana lobi bandoki mboyo tozo tala to moni ba témoignage ba eza wapi le na yoki kombo ya Ken na loki Ken avec Ken eza to kutani lobi Ken o ba témoignage oh non na surtout na makambo ekolela biso ba comédien to kufeli mingi tokufeli ebele tobia bato nayebi ke bato ero ba okanza babi po balobaka na biso na nzela babia mbaloso mokuta silaka te abani na 80 lelo mpo na nzoko kusa 40 ya musala oyo zwi pe eloko te bon ya okufa lisusu nini nzambe
tant na moni ba témoignage to biso kimaka biso mama na kosambelo ezaka pa na ngai tuna ye ya black kutute mais ko kene ba bisika muzozo zo noka peka solution ngote to finga moto te to ko mame to zo yoka esika nde masolo ezobeta mayaki to kende ngana yeko mekate me na ye na bika na ye baninga nyonso tu wana pourquoi ezaka biso ba comédien ya on a benga ki ndeko nga mwasi tokei to bayoka nzambe soni te so yoki nzambe soni yo monde muto mi yoki soni e awa nazoleka itanda moki mombe talanga nazoloba eza ya solo naza na libota na ngai naza na mwasi na ngai naza na bana na ngai naza na famille o batiaka moteme pa na ngai alors il faut na ye nakende komona papa Dodi oye memi ngai ma témoignage ba témoignage eleki moyena ya kobetela te po tozota mwana ngonga po mamepela pe akoloba oyo yaye donc témoignage eleki na mona moto bendi bon tala kala te no mona moto lokola professeur munene boye aya ayo lakise longo zongo ba jene ngeni ngana zongo su jete pone na yake za jete moto pe futeli nga ticket pona longo na ndako papa do da bengi ngate oya kante nga za moto atembia ko sakana te soko papa lo baki socio nini sonorisation exact nani philosophe donc nga naza moto atembe nga alors l'air na yoki wana banga na yoko yoka liswana mona pena couple mibale edo nga pena za à part o na yepo papa sambela biso nyoso na yepo na baninga nyoso moto mo pe ko ya na sima baninga so pe babiki donc na ye ba yebi na bango pete toye nande ko nga mwasi toye pa ya papa nzambo ya ye wana asala kati na biso so ba comédien donc yango wana et puis ngape nazala makamu nanga mususu oyo nakoya koyebisa papa nyonso ngape nayoki ebela ngape nazala nango moyen na yebisa ngo te nakoya koloba ngo mokola témoignage na ngai donc merci yango wana yo poza na makambo yo faut solola na papa après émission mana ya kobimisa polele po papa pe polele nde na moni papa emsol ngo bwa pe ba kisi yambal te kisi bon soko kisi papa koyeba soko kosi soko zakana kisi okosi yete okosi nzambe. Ok. Ah, donc il y a un Bibi. L'équipe à Mamé Pela a pesa biso pe témoignage nae de tokozonga pour que tous soient questions et pas à concert grâce thème. OK. Mamé Pela micro yango. Merci beaucoup, merci Piana. Donc on a recours au beza kakaneti yamba le lobby pour na biso ba comédien en tout cas et comme les biso olekana netinga kuna na sala ki on nzema bi salozonga Yesu Kristu soki ozongite ba comédien tokosila po atakutu liwa ebomaka bato pona ba comédien Yesu zonga tokosila donc na sala on nzema pour moi ezate donc comment c'est une intervention pendant Nzambe pour aller sur makambo tu peux surtout faire avant normal pour toi na place nous to ba l'acception te ta côté beaucoup fait des abou ce qui est avant normal tu za na bolingo Nzambe te bi ke papa za na ilimbo ya Nzambe akozanga ko yebisa biso yango te Mamé Pela osali ba ne ebele bazobwa kelo bambasu peut-être yango kimisio te ya wana notala nanu non eza pe bien pona koyeba banani babwakelanga na yeba bango te nazo apeta koyeba bango te mais lokola nzamba zalaka toujours pona biso ba oyaye ataka toujours le boko na yango moni kimia donc merci bela au monde sous prophète quoi donc isalinga bien na ba témoignage ba Holanda et ko senga bien ke ba o bazolanda biso boya vers kotoka mai na source tant batnyo so bazotoka na ebale oyepe na oya otoki kozela te muninga toka bongo koma nzela pesa ndam na mela en tout cas ils a moi passe merci. Merci. Nazong c'est la bino miko. Grâce témoin, si tu as une question ya retourna ba bandeko pour que to libérer bango, to les kaba témoignages les le ezali vraiment ebélé. Donc to comme presque déjà na suka. Bon en fait ngana otuna ku bango tina otuna ndi papa et sali onde nyinyi comme on a ba comédien ba na mikumba na bango epanzambe na Emmanuel Dodi parce que biso nyonso toza conscient en tout cas ba comédien bazo kufa mingi biso tozo se poser ba question mais qu'est-ce qui se passe likambango eza nyinyi babomaki nani bayibaki loka nani po ba comédien ba kufa boy ngana sepeli comme on a bango lelo banzimeli nzambe na yo prophète et puis bayina makolo na yo et sali onde nyinyi to message ni to ko retenir par rapport à ça. Non. Merci Gracia. To komisi Nzambe puis pasteur azali pona lobiko ya bato. Voyez-vous bisika oyo bomonaka bakonzi d'ailleurs ina nani na yazana bakonzi kili baya babeka mabolonga nde bakonzi.
on va se diriger mboka babeta mabolonga ok pour moi nazomona comédien te nazomona ministre te nazomona gouverneur te nazomona ame ebika point bar azaba naza yoza bibi aza ken aza point bar ken ya muka azongaki pari balokaki ye ken ali okufa babetaki ye soki mbasu moko boye et puis ere azolekisa témoignage mwasi moko na Italie abenga ye avant ken na moni okozwa problème azwi ken azoya heureusement akotika na chambre ote basambeli alinga kobuka lokola je donc c'est-à-dire musala na ngai ezali ke babika nano sima ya kobika nasambeli misala na mwe ezala protéger liwa tokotelemisa yango toza na nzambe tokumisa nzambe mosala na nzambe nga na préféré témoignage comme émission to clôturer baye batelemi atome koyoka comme eza témoignage bameka kopesa témoignage na bango en tout cas na pesa merci vraiment na bandeko nyonso o bozwa occasion vraiment ya Olanda biso na ebike yambalio to ebike bozo kende to komi vraiment na suka est-ce que occasion mususu pe ezali o boko sangana te boya na bandeko ba comédien mususu pe peut-être bo déplorer peut-être kana bino non Ken o kutu kamna ina ipsa papa kutu ne yango wana po ngai o ne kaka moni nga lelo na epelao mama bibi aza témoin ndeko langa merci pour la question bino tunaki papa pena pona biso nzamba pambola vraiment merci donc ngana koyana baninga nyonso tu awa po ezaka nga mokote oyo bakondima oyo akondima ye na kokanga mutu na singate mais na koya ebele awa papa osaila biso pena lo sambo merci beaucoup alors tous wa couple pezoya ya pasteur mais na moni ngonga pena esimbite yamba loboko ya bango na moni to chaka ka baya kaka baya mais to komi vraiment déjà na suka nasi bolanda excellence na rombongo nenga fukama awa na makolo ya papa talaka ya za vice gouverneur donc bato belé bayaka a kopesa ba témoignage belé alors tozana couple ya pasteur alors to banda parole pas maman ou bien pas papa na bité bibi soki yoko banda mwa mutu neka. Et voilà, bolandi ba témoignage ya bande nyonso baleki ya bomoni prophète et pardon professeur bomoni Roger Ngando pe na zui ya passant malgré le bien à témoigner les lotés bozui cette fois-ci bozali kozwa ba ndeko na biso o pe azali confrère ya pasteur Dodi Emmanuel pasteur Israël aye bongo na madame ba ena mwana ba koyebisa biso nini ememi bango awa ako témoigner na miso na bino peuple congolais bomoni papa Freddy Mbali Osombo ndenge nini alobi comment azaki poussé loko nini etindika ke penza ya ana lombango na limité pa ya pasteur Dodi Emmanuel bolandi pe mama epela ndenge nini alobi bazali na souci ya bandeko nyonso ba comédien o bazali kotika biso mais lelo prophète pasteur Israël oyena oesika bandeko bazolanda biso bazwa message nini na ngambo na yo. Ok, merci maman. Nganaza wabino musala nzambe pasteur Israël, communément appelé prophète, parce que tu vas kureni batumi na terrain ya Pascal, na niveau Bitabe, alors tu vas prophétiser en public. Même bonjour, naskina pour ma kobota na madame. Tu me ça fait 5 ans. Alors un frère a eu invité biso non, il y a une manifestation tu en fait, il y a tabernacle et autres s'apprêter. Alors ndé na zui madame, tu ko yana ye tukutana mutinda mina bureau. Azana prayer kobota. Sambe la pasatola. Zara kopemira. Mais mi ko tu peux abotanga. Faut bien continuer. Voilà, merci papa. Ndé tu na bureau, mutinda mina mibiso na madame. Maman présenté ka na présenté ka bité boko bota Zambia mona comics na binone boyena makolo. To bimi de madame quelque temps après ayiko concevoir azizemi. Alors tant qu'on azizemi kakatono yaki moi mingi. Tant qu'on azizemi et luka ki vraiment complication a bota ki malamu sima ko bota libumo vimbi. E vimbi makasi bisika bota ki ba pese traitement simbité ba exiger faut azala opérer na roi Baudouin.
tokelwa besoin baleki na ka ya opération après opération libomo ezongi lisusu ya kovimba nzoto mobimba. Alors ikomi compliqué nde madame abi papa ndomoni tozonge pas prophète messager oya yambaki biso esika alobaki nzamba kopambola bokozwa mwana. Alors tozonga kopresente mwana ke mwana yo abimi mais tozana pasi na tokozonga après mwana botami déjà mais libomo ya kovimba na nzoto mobimba tant que na papa. Alors nde papa et Ambibiso a sambelili. C'est ma sambela a déclaré que Nzambe a sa fongoli maïwane kubima zote kokita normal abana komela maïté na kubima na bureau prophète azimai asomi mai a sachet ao Amélie mama koloba. OK. Premièrement, Satan moninga nanga pasteur. Azana église na ye. Aza pas prophète batu balandaka mwana mobali. Même na mbujima ya sala makambo ya mitindo na mitindo. Mina yeko sala maeke mwasi abota kate. Ndeba yebise na sakana ba fête. Couple bota kate. Merci bibi. Ndeba koya. To humilité mwasi aboti. Et loko ya laki asali nini? Parce que ça l'église na ye. Menande nakobota maladie ekoya. Pasteur bimisa ba photo na ba preuve bon zoomé yango bien. Bibi landa bien. Ndeko bele koya kuningisa. Ndeko non. Miracle ya mama oyo na bangi. Même atanga ina monaka miracle na bang avimba bibi kapinga soko moni okukima. Okukima. Nde mwasi ya koloba ata tokenda koluzwa mwana lelo na beli tozonga kaka na mutu wana zala ata yo za mobalo sambelaka mais grâce ya wana esemble koleka honnêteté wana na musala nzambe nde zo zanga batongo wana nde bakozonga non ba opérer c'est-à-dire soki ameli mai mama mai emila mai ezo sala nini ezo vimbisanga et puis ezo bima wapi na wapi na zolo na munoko na misu mai ezobima akomela mai te soki ameli mai mai ebandi kobima a vivre ka sans komela mai c'est quand délivrance salame ameli mai ya liboso tozozela mai ebima na zolo na miso mai katana atobanga nzambe te. Alors toyo ka maman potoyo ki pasteur Israël donc batonyo so balanda biso ba retenir que un homme de Dieu peut akoki kozala na mikakatano c'est-à-dire azomona azo prophétiser mais ye peut akoti na kati ya koko so ayeko luka mosali na nzambe pasteur Dodi Emmanuel. Alors maman pesa biso pe témoignage na yo expliquer na no moki pour que to komi déjà na suka bande ko bazolanda biso ba yo. Amen. Merci bandeko, vraiment Zambe ya Emmanuel Dodi azosala. Ngai nazalaki mokufi. Nazalaki mokufi, vraiment nazalaki na bomo ete. Bo calculer bino moko mai ndevi, ngai na banda komela mai te. Soki na meli mai toloba nazo vimba koleka. Na koti hôpital ba pasoli sima ko pasolama ezongi na ke na ba chinois ba sali examen ba pesi bakisi na meli changement ezate na keti na bukoko na meli changement ezate nde na bite ndenge ngai na eko na zwaki mwana bisika na maboko ya Emmanuel Dodi ndenge ko bote telemaki après 5 ans ko bote telemi na ye awa na zwi mwana sima ko bota complication bandi na sima complication na lobite ndenge na tambo na ba minganga esimbite tolo bana zongi kana makolo Emmanuel Dodi koya na ngai awa tokuti tokutani na papa asambeli ngai lobi okobika okobanda komela mai na bimi na sombi mai na meli sima ya komela mai ndani ntoma ayebisinga te zonga nanu na contrôle to yeba lisusu ezanini ndenge uti na pita ba lobi ba moni maladie te zonga na contrôle ko zonga na ngai bandeko na dépenser ebele famille balembi ngai ba $1000 recueilli na minisi na ke na hôpital kisi ya 200 francs ya pamba ba pesinga na biki toloba eza lobi ko uta maboko ya Emmanuel Dodi Nzambe alola asali ebele nde nazo benga bandeko bazwi ga ya bulokola ya ngai baya ebele baya Nzambe zakati ya batu na kati ya Emmanuel Dodi comment na complication so melima mai zo bimuna bazolo muno toloba moyen na mela mai ezate bandeko soki na melima mai ezo vimbisa na komi lokola eloko apema bazo fula par jour nazo vimba nzoto mobimba mai ezo bimana na misu mai ezo bimana matoi na munoko e komi ko bangisa ngata mususu pona kolala nazolo basoki na lali ekoko matati na cerveau na kokufwa malamu na vanda ata ko vanda butu mobimana za ko nimba moyen na lala na se ezate
toloba namoni nzambe asali azakati na batu nde nazobengisa bandeko mususu o bazwi maladi ya ndenge na ndenge kobote telemi baya ebele nzambe azali azakati na batu azakosana kati ya Emmanuel Dodi. Merci. Eza ba photo moko eza awa nandimi teke YouTube ndalinga to like ba photo wana. Eza ba photo moko vraiment soki bomoni et pesa bino na somo côté la ba photo yo ndeko na biso bomona ba photo lelo azolo baza pe normal. Donc l'axi ke nzambe ya prophète Emmanuel Dodi azosala pena miracle. Po nga na moni bino bomoni te moi bo comprendre ezate moi pe to tiango ezate po YouTube ko bloquer biso ba chaîne. Prophète Emmanuel Dodi to komi vraiment na suka. To silisi na biso émission awa. Message ya suka na bita bibi obaksa. Ngai kaka juste à passant bato ba Olanda biso pasteur naningena tuna bato neti baza mosika parce que ndeko alobi ça fait 5 ans bazali na ba problème no kokate bato bazaki ça fait 5 ans ba botité bandeko et puis azali prophète alors pour na bato peut-être baza mosika est-ce que ça na position moko opesaka pour na bato autant mosusu couple ba 8 ans ebele ba botité et ça na position moko conseillaka pour que ba leka na robota pour na moni ozali vérité donc ne peut na vérité te to osala ka lo sambo na mosika. Merci. Na profiter mbala moko na émission esila après na zong saliloba. Merci. Merci Bibi. Na bandika kanayo na utukoloba ke to sali na yo émission wa. Je cite papa moko Masengo Charles azana Londres. Abengi yo. Asenga ki numéro. À 5 numéros au PCI. Au moment où je vous parle, quand on est en contact, parce que l'obéli batoza musika, abika qui comment. Degré de diabète il y a 500. Et puis niveau il y a pas bricolage awa. Il faut insuline tous les jours. Monsieur Kangama comme impuissant. Balobi sokyo meli qui cite toi na Grande-Bretagne à Londres, papa kokufa. Kaka numéro pesa kingai. Tokoti na elosam pa diabète sili mutaka le telemi non bibi eningi sipoto maman sepeli non moi c'est qui maye na condition ndenge wana awa moi si mosusu alandika ka témoignage wana ka kuna na Londres moi ça yé komi bali ça yé moko parce que obiki c'est-à-dire nzambe ngai na sana Kinshasa na Canada eza ya koninga na mikolo na États-Unis, c'est-à-dire le bon ensemble est à mon coup. Dieu, c'est une parole qui court avec vitesse. La Bible dit la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. C'est-à-dire, quand quelqu'un est là, n'a pas exemple papa Charles yo, tolba na bilimu toba na mikete masengo azana Londres benga yo. Na kena puiza sheken de batouage kuna kili na zo epana yo. Aza yakobika, c'est-à-dire oza musika, obota kati. Au moment où posé Roger Nandou question, ayoki battement japoto alobi ça me dépasse. Maman moko Élysée. Bah pour moi c'est que tu n'as plus 4 mois, toi à Paris. Ayoki Ngandou ayoki Mali. Dalo so monanga na passer. Et puis muto témoigner na poto tu donnes ton numéro. Baloko ta numéro kola wate nabika ki na passer Emmanuel. Ba tu à Paris ba ye batali o démontrer na ninga saki na puta. C'est-à-dire oyo zali na Londres, Paris neto tchekije, Canada na États-Unis. Ces derniers temps bibi Emmanuel Dodi rien na poto. Bango ba tu ya poto nde ba pesinga kombo aratakate zangate. Miracle ndenge baso. Na Covid. Ba Covid ko ba bikebele. Covid wana kutuna minimizango parce que bibi ngana linga ba miracle minene boye na linga ba sida linga ba maladie incurable Covid ba transobike donc ozali mosika oyoki azamoninga pasteur prophète abana ko botate aboti mama zaki na maladie abiki oyoki professeur universitaire basaki moi si c'est ama ezotanga ye moko peni ekufaki batu balandi biso pa ba ye balandi que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup mais ba comédien basengi est-ce que moi eza baluka baya bango nyonso meka kosambela pona makambo na bango na sina répondre ki baya. OK merci to suki wana merci.
Dans le souci de répondre favorablement à l'appel du président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi, et le gouvernement congolais afin de soulager tant soit peu la population congolaise en ce temps de la pandémie de Covid-19, l'honorable Alita Chamala a procédé à la remise des dons et des produits de première nécessité au centre Lindongué dans la commune de Limete. Toujours présent, mais représenté par Maître Frédéric Kwamba auprès du cardinal Fridolin Ambongo, l'honorable Alita Chamala a dans sa jupe vestiaire 3 conteneurs dont 50 cartons de mayonnaise, 100 cartons d'huile végétale, 200 cartons de tomates, 500 sacs de semoule, 500 sacs de sel de cuisine, 500 sacs de riz, 1000 cartons de savon Lecoq, 1000 paquets de jus, 1000 paquets d'eau de 75 centilitres et 1500 masques médicalisés, plus une enveloppe fermée. C'est pas un endroit de chrétiens catholiques, mais nous avons voulu utiliser le canal approprié. C'est-à-dire, nous nous sommes dit en déposant ces effets entre les mains du cardinal, il saura les orienter aux nécessités. C'est-à-dire, là, on voit l'être humain, le cadre est humanitaire, que c'était ça. Alors, il nous a reçus, vous nous avez vus avec lui, je lui ai transmis le message de l'honorable Alita Chamala, qui a voulu premièrement le remercier et lui faire voir que depuis le 18 mars, après avoir reçu l'appel du chef de l'État à la solidarité nationale, il s'était dit que ces messages n'allaient pas passer parce qu'il fait partie de personnalités ou de compatriotes qui ne sont plus à présenter parce que ça fait plus de 50 ans que son nom est cité tous les jours dans le mécénat. Mais il ne se limite pas dans ça. Il est père de famille, congolais comme je venais de le dire, alors cette bataille étant une bataille de tout le monde et de solidarité, il s'est dit qu'il pouvait aussi mettre la main à la pâte et agir. Vous avez entendu, par rapport à sa demande, il a voulu également que le cardinal puisse le bénir, prier pour lui et sa famille et pour ses affaires. Et pour que ça ne s'arrête pas aujourd'hui ou à ce qu'il vient de faire, mais pour que à chaque fois où cette bénédiction produira, que le fruit de ses affaires, de ses travaux continue à être partagé entre ses frères ou les humains comme lui. Le cardinal est très ému par ces gestes. Il me l'a dit, qu'il sait qu'en dépit de tout, il existe toujours des personnes qui sont sensibles à la souffrance des autres et qu'il était disposé à prier pour lui, à prier pour ses affaires comme lui-même l'a demandé, à prier pour sa famille et pourquoi pas pour moi qui les représente ici. Et c'est ça l'objet de la motivation de notre présence en ces lieux. La déléguée du cardinal Fridolin Ambongo, la révérende sœur Kaline Mampouya, a également donné ses impressions. Cet avant-midi, nous sommes tous témoins de la grande générosité de l'honorable Alita Chamala, qui, à la suite des autres, a accepté de mettre ses moyens à la disposition du service de la charité de notre Père archevêque, pour qu'à son tour, qu'il relaie cette charité à ceux qui en ont le plus besoin. Notre mot, c'est un mot de gratitude et de remerciement, et nous rappelons que son éminence a rassuré qu'il allait prier pour tous ses bienfaiteurs, et particulièrement pour cet avant-midi, pour l'honorable Alita Chamala et tous ceux qui travaillent avec lui afin qu'il aille de l'avant. L'honorable Alita Chamala promet de continuer cet acte de bonne volonté très louable dans les prochains jours afin de soutenir les plus démunis.
Ma Mission TV, le miroir du monde.